Shalom basi ya lelo. Na pamboli nzambe po etakutanisi biso su na nimero na biso ya sika. Nzambe nalola pambola bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Molimo mo santu na nzambe na pesi yo mbote papa. Yaka ko dirige, yaka ko opere, yaka ko coordonner nyonso makati na nga papa e utobe pa na yo. Nazui autorité sur tout esprit. Oeza ko confesser kombo na yo te papa, liboso chaîne na yo tubo papa, na tindeli yango moto pe na tindi yango bisika bikauka bizanga mai. Papa entourenga par derrière par devant, tchalo boko no liko nanga. Miraille de feu na yo eza tout autour nanga, ba ange na yo ba tout autour nanga ba rachenga na danger, na kombo na Yesu Kristo. Papa lobi na biso, to telema. To te liloba na yo, to banga mutu te papa. Mutu ta kolengisa biso, biso ne to kolengisa na liloba na yo, oyo pesi biso na kombo na Yesu Kristo na Jérémie 1, verset 17. Papa lobi na ngai, tu m'as donné une langue exercée pour que je sache soutenir par ta parole celui qui a un cœur abattu, Père. Ésaïe 50, verset 4. Parole du Seigneur. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Basi alelo. Bible eza kotuna biso motuna. Bible lobi boye. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle a allaité? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Bien-aimé dans le Seigneur, na limboli na lingala lobi, est-ce que mwasi akoki kobosana mwana oyo ye amelisa libele? Bible muteza ko poser biso question bien et tout na biso motuna. Azali na mawate ya mwana oyo auti na mosopo na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe a répondre koloba kaka na makomi ya Ésaïe 49 verset 15. Nzamba tuni biso motuna oyo pe Nzamba répondre soki aboyi ye to abosani ye, ngai Nzambe na kobosana ye te. Ndenge na uti koloba liloba na Nzambe na kati ya Ésaïe 49 verset 15. Nzambe muta tuni biso motuna. Bien-aimé dans le Seigneur, tomoni pe David azali koloba pe na psaume 27 verset 10 kaka ndenga Nzambe alobi ye Nzambe akobosa na mwana oyo ye oyo babwaki te akolokota ye. David pe mutu azalaki na baproblème ebele na mokili ye pa alobi lisusu na psaume 27 verset 10 que car mon père et ma mère m'a abandonné, mais l'Éternel me recueillera. Parole du Seigneur dans le psaume 27 verset 10 que je répète encore. Bande konangai. Conseil. On a kopesa na tongo lelo. Na français balobi. Ne laisse jamais le succès te faire oublier d'où tu viens. Ni ceux qui t'ont donné l'amour quand tu n'avais rien. Ces conseils. Bien-aimé. Kotika succès emema yo likolo te. Kotika misu ya batu emema yo likolo te. Succès mema yo te. Kobosana te outa wapi. Tala na sima na uta wapi.
succès kosa yo te ndeko na ngai. Kobosana bato balingaka yo te tango. Kobosana bato balinga yo te tango ozalaki na eloko te. Bien nommé. Na tsheli bino video oyo tozolanda siko nga na bino. Botala mama moko asundola mwana na ye. Pe tata moko alokota mwana wana. Akolisa mwana wana. Mwana wana koma millionnaire. Bien aimé. Tata oyo alokotaki mwana oyo. Tata asungi mwana oyo babwaka. Hébreu 6 eza koyebisa biso. Nzambe akobosana te malamu yo sali. Nzambe akopambola yo po ete osungi muto aza na pasi. Parole du Seigneur dans Hébreu 6 verset 10. Bien-aimé dans le Seigneur, tolanda nanu video oyo tokokutana lisu na sima na kombo na Yesu Kristo. Désolé, ne laisse jamais le succès te faire oublier d'où tu viens, ni ceux qui t'ont aimé quand tu n'avais rien. Un jeune homme trouva un bébé abandonné dans une poubelle. Sans hésiter, il le recueillit, l'éleva avec amour et le considéra comme son propre fils. Les années passèrent, l'enfant devint un homme riche et accompli, mais il oublia peu à peu son père adoptif, devenu vieux et seul. Un jour, il décida de le placer en maison de retraite. Là, le pasteur responsable reconnut l'homme âgé et raconta au fils l'histoire d'un homme qui avait sauvé un bébé abandonné et l'avait élevé avec amour. Ce bébé, c'était lui. Bouleversé, le fils comprit l'amour et le sacrifice de son père. Il tomba à genoux, en larmes. « Papa, je suis désolé. Ne laisse jamais le succès te faire oublier d'où tu viens, ni ceux qui t'ont aimé quand tu n'avais rien. » Un jeune homme trouva un bébé abandonné dans une poubelle. Sans hésiter, il le recueillit, l'éleva avec amour et le considéra comme son propre fils. Les années passèrent, l'enfant devint un homme riche et accompli, mais il oublia peu à peu son père adoptif, devenu vieux et seul. Un jour, il décida de le placer en maison de retraite. Là, le pasteur responsable reconnut l'homme âgé et raconta au fils l'histoire d'un homme qui avait sauvé un bébé abandonné et l'avait élevé avec amour. Ce bébé, c'était lui. Bouleversé, le fils comprit l'amour et le sacrifice de son père. Il tomba à genoux, en larmes. « Papa, je suis désolé. Ne laisse jamais le succès te faire oublier d'où tu viens, ni ceux qui t'ont aimé quand tu n'avais rien. » Bien-aimé, basi ya lelo. Ngai na bino touti kotala video oyo. Mwano babwakaki. Ndenge papa wana lokotaki ye. Na ndenge mwana wana akomaki na mbongo akomi mutu munene. Bien-aimé dans le Seigneur. Succès kaka nena outi koloba ndenge video wana pezo répéter. Ne laisse jamais le succès te faire oublier d'où tu viens. C'est très important, bien-aimé. Kobosa na bao balingaka yo te tango ozalaki na eloko te. Il faut kozala toujours malamu na bao bazalaki na yo tango yo ozangaki, bien-aimé. Tomoni mwana wana ndenge akomi na mbongo ake kolanda ti papa wana koma koko po asunga ye tina suka. Bien-aimé, mutu oyo aedaka ba pauvre, bien-aimé dans le Seigneur, ou azali na fondation akoki kosundola propre mwana na ye te po azali mwasi ya bolingo, mwasi ya motema mawa, asungaka bana ya batu mususu. Na kati ya bana wana tosungaka, par exemple na kati ya ba fondation, toyebi bango nde ba se comportaka te. Toyebi bakamu nini ezaka mabe kati na bango te. Mais soko lingo sunga, oko sunga kaka, oko tala te, okene kotuna te mutu abokolaka bango na kati ye ba orphelina wana ke mwano azaka ndenge nini, mwano atambolaka ndenge nini, mwano asalaka makambo mabe, okotuna te, yo yeka na edo eko ede. Ndenge moko pe okoki ko ede oya yo. Bien-aimé dans le Seigneur,
Muto eza kosunga bana babola aza na motema mawa ako sundola ba oya yete kaka ndenge nzambe atuni na Isaïe 49 verset 15. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle a allaité? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Mais si abandonné mwana wana ngai na kozwa ye, nzambe azoloba kozwa ye. Bien-aimé, il faut kozala na mawa na motema. Mawa esala. Soki mawa esali na motema na yo, nzamba kozwa ta ko délivrer mutu oyo yo zomona mabe. Likolo ya masumu oyo mutu mokili asali azo bosana oya ye. Bien-aimé, ndenge na uti koloba mutu akoko bosana mwana na ye te tanga azo kosunga bato mususu. Bien-aimé, eza likolo ya masumu oyo mutu mokili osala yango nde kitameli baoya yo. Bien-aimé, po Bible ezali kobenga mwana oyo basundola oyo abotami na kati ya masumu, mwana wana bazobenga ye un enfant de la délaissée. Ndenge Galate 4 verset 27c eza koyebisa biso. Bien-aimé, bien-aimé, toza na exemple mosusu na kati ya Bible eza koyebisa biso lisolo ya roi David. Bien-aimé, roi David pe azalaki mwana oyo babengi un enfant de la délaissée po abotamaki na kati ya ekobo pe na kati ya masumu. Tangu David asali masumu na ye nyonso, David atali ba malheur nyonso eza koyela ye, abandi ko raisonner makambo ezoyela nge uti wapi. Parce que masumu oyo tozosala yango nde ezokitama na bana oyo tozobota. Bien-aimé, David amoni pasi elekeli ye, atali enfance na ye, atali auta wapi, abotama wapi, nani abota ye, mama na ye asalaka nini. Tangu David a comprendre, bien-aimé, David a sali repentance na ye, oyo ezalaka na psaume 51. Na kati ya repentance ya David, alobi boye na psaume 51 verset 7. David alobi: voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans les péchés. Parole du Seigneur. Bien-aimé. Donc, lisumu ya mama ya David ekitela David, bien-aimé, dans le Seigneur. Souffrance nyonso David akomaki nango na ba ekobo nyonso David aza kosala, bien-aimé, eutaki na lisumu ndenge mama na botelaki ye. Mama na zwaki mobali ya batu, mama na zaki ndumba, azwi mobali ya batu abota na ye abala ye te, anyokoli motema mwasi mususu. Yango wana lisumu wana ekitelaki David. David pe lisumu wana kia mama na ye kiteli ye, David pe abotoli mwasi ya batu, abomi mobali ya mwasi wana, pe abotisi mwasi wana bana. Bien-aimé dans le Seigneur. Mwasi o kombo Betsheba. Aza pe na psaume 51 verset 2, David atangi epe kuna azosenga nzambe pardon na lisumu wana oyo ya salaki oyo ezokitama na ye. David azwaka mobali ya batu, azwaka mwasi ya batu, abotoli mwasi ya batu pe abotisi ye na 2 Samuel 12 verset 9b. Bien-aimé, il faut vraiment qu'on sala très attention na ba passé na biso. Ba passé na biso, bien-aimé, eza très dangereux. Passé eloko mabe, passé ya mutu o asala eza eloko mabe po eratrapaka kaka tôt ou tard, bien-aimé dans le Seigneur. Yango wana
kosepela na pasi ya moninga te, kosepela na mabe ya mutu te. Lisumu ya mama David ekiteli mwana na ye moko David. Lisumu ya David ekiteli mwana na ye, mwana ya David ya mwasi kombo na ye Tamar. Oyo ndeko na mobali aviolaki ye na kombo ya Amon. Na 2 Samuel 13 verset 11 à 14 bien nommé. Pona kolobete nyonso tosalaka efutamaka kaka awa na se ya moi oyo. Likolo te kaka awa bien nommé. Bible eza koyebisa biso. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Pe Galates 6 verset 7 eyebisi biso. Ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Soki olelisi moninga, yo pe bakolelisa yo. Bible ebisi biso. Repentez-vous. Toi ne loko muswa ko sala te, ko senga kaka pardon ko zonga na malamu, yango nde boboko alikamu. Repentez-vous, car le Seigneur use de patience envers vous, ne voulant pas que aucun périsse, mais voulant que tout arrive à la repentance. 2 Pierre 3, verset 9b. Soko moni ke mwana azotambola malamu te, okangie na loboko, okena ye liboso ya basali na Nzambe o bakosunga ye. Tango azana nu mwana ta eza ya korekipere mwana wana. Ta ezali ya korekipere ye. Mukolo esa koli aleki 18 ans komo zwa ba décision na ye. Wana soka sali mabe eza problème te ata bokaboye na ye. Po aza deja na vie na ye, aza deja posé, asalaka, aza na nyonso. Me muto azana nu minere ya muke. Mama muto akangaka mwana na ye. Mama muto aza ala motema mama. Ye muto akangaka mwana na ye memi na epa basali na Nzambe azui délivrance na ye. Po ete Nzambe alobi azo usé de patience. Alingi muto akufa na masumu te, mais mutu nyonso se repentir. 2 Pierre 3 verset 9 on a répété. Nzambe na lola apesa biso nyonso mitema mawa. Oyo asundoli bawe ya ye akende ko récupérer. Nzamba ko kaka mawa. Nzambe na lola apambola biso nyonso. Shalom.